Daniel Safu nazo regretté mingi na comportement politique oya kominango. Tozalaka na Moulard place Songolo et pas un ancien député que je ne peux pas citer les noms. Ayebi makamutu bana osolo la pour un changement ya mboka oyo. Daniel Safu. Ayebi makamutu bana osolo la. Mais sur Daniel Safu mko sala politique ya libumu na ye. Ayeba ka no libumu na ye. E obota ngusu. Ah, e obota ngusu akanisa. Azan ne Congo. Biso ba ne Congo to trahisaka te vérité. Tozala kaka na kati ya vérité. Mais soki ye azo trahir vérité pona libumu na ye ngusu e obota message na yango wa. Ndeko Tiani azana raison makasi. Oyebi ke tozana kati ya kisasa na kati ya Congo ba étranger belé ba sala ba parti politique na bango. Ba musuku to ba botolo ba parti politique abatu. Pourquoi faut-on adopter modèle ya batu mususu? Biso mon peut faire ça modèle na biso. Et ça m'a bêté. Soki ndeko Tiani alobi eloko wana ça m'a bêté. Il faut ça la bon parce que to moni auto moni na Congo. Soko yebi ke tata na yo aza muntu a Madagascar kende kokoma président na Madagascar. Soko yebi ke no o mama na bino aza muntu a Centrafrique kende kokoma président na Centrafrique. Muntu akoma président na Congo, tata na aza congolais, mama na aza congolaise, ye wana kokoma président de la République na Congo. Soki ndenge wana te luvunu. Soki président Moïse Katumbi alanda émission na yo, hein? Soki alanda ngo alingaka yoka makambo na yebisaki ke non ba communicateur no basali erreur politique. Bato ba teleme bandeko les représentent quoi? Azana pas politique té. Les azana pas politique té. Il ne représente rien. Nous les Congolais, on tuna même ya ba diaspora. Que tu ne peux pas être 50% congolais, 50% étranger et au prétendre aux à la président de la République à Congolais au bazar de pères et de mères. Nous soutenons cette loi. Et aux à la bonne Nigériens. La police na bisoa. Nous avons les preuves. C'était la maman bazar ba Congolais. Azan Nigérien de pères et de mères, mais policier na police na bisoa salaka afanda quelque part wana c'est. Hein? Oh, papa Molière na yebisa que no aza vulgaire. Il a même pas un message dans Otindela. Si on a tindel papa Molière message, ça c'est gaspiller mon énergie. Aza vulgaire, azo ngana nuna état ya muntu. Merci beaucoup na bandeko tout ba message ko ndabisho na 3W Congo France. Merci moi na pe na ngambala moko mo boss Mesedi di pumba zo ndabisho na kati ya Lyon na ko bo santé papa Israël Binda na peso mbote na kati ya Allemagne ba tibeli ba ndaka biso ONG collectivité pour la jeunesse africaine. Papa Israël Binda na peso wana ezali ONG oye pona ko sunga batu donc ba tibeli vivement ton papa Israël Binda ozana kinya wa ONG et pour na kosunga batebele l'autre kosola masole belé batebele boyebi venanga lobaka vérité malobaka bosolo ya sembolaka bato mamnyonso oyele kaka na kati ya mboka tosola ka ba analyse belé batala ravement ya benga kote kuna ba nazi. Mais bonjour monsieur le journaliste. Batebele ba lela otango sembolaka bango bosolo nyonso le kana kati ya mboka na biso. Amen. Na sepeli na parce que ngana isa bango toujours que non ngaza fanatique. Moi, je suis un réaliste. Quand ça ne va pas, ça ne va pas. Quand ça va, ça va. Donc, je ne suis pas un flatteur, je suis un monsieur, un objectif politique où il y a une vérité à l'Ikam. Et la faute est dans le cannabis pour continuer à se corriger. Sénateur à vie, à 50 ans, les 4. À 50 ans, les 4. Et ça, le mot privé, et ça, on a impacté. Anniversaire à Muntu, et ça, la Muntu. Donc, le chef Abanazi, à 50 ans, et ça, anniversaire, na batu nae, na batu badama nae, na batu ya sala bango. Po ya sala batu belé. A sala batu belé, le lo batu belé, ba mo chamu noko wana, batambula karos, bazana ba parler, batonga na lara moyibi, muta sala bango ezaye. Il faut pas kende ba ebisa merci sans yo. Tamsuna Congo tonga to mona nati.
tout le monde a déjà mbongo na bango ba touchara ou ba pesimisela bango à partir nini. Mais ezali kambo moko inadmissible que ba pesa batu ba carte Visa Gold bazwaka $50,000 chaque fin du mois na trésor public. Wana ba député to ba ministre. Bazalaki mona ba bakika ya bin Karubi ba obe minaku batu tu wana ba occuper ba fonction makasi moi cercle moko privilégié na nous parce que tellement bazebele mais ça un cercle moko privilégié oyo ba ne ozwa mbongo wana c'est anormal. C'est anormal on doit 50,000 balles yo mongo fani ozwa kango osala nini pour na pays. Mais oui, nous avons un bon ministre des Finances à côté à démanteler les réseaux à news tout à Katango pour mongo ils ont un trésor public. Hein? Tala moi t'as un gouvernement côté tala réserve en bon à la banque tala matela ya réserve les devises étrangères et salamana nouté depuis président Kasavubu pour y avoir un bon na banque mais nous sommes les qui salamana nouté na moins quelques mois et bon surtout sali une année na gouvernement auto zandeni c'est ça pour na bata pepper de bozo casser bango ministre des Finances Monica Kotoana ndé fona lukana longola bango ba non ministre des Finances en tant qu'un bon père il y a gestion ya finance ya mboka atali que non et ça normalement poigné à batu moko bobaki ndo zwa mbongo ya l'état batu musu bazo souffrir non il faut bazongisa mbongo wana il faut balandela bango bazongisa mbongo wana bazwaki yo zui combien yo oza journaliste ozwaka combien comme revenu annuel par habitant ya République démocratique du Congo ozwa ngote bon batu moko babenda $50,000 bango ba banani bazapli congolais que yo non, ministre, félicitations. Le monde est ministre des Finances, nouveau ministre des Finances. C'est comme ça, le ministre doit être. Ils ont marqué déjà l'empreinte dans le Moussale Salama. Moussale Salama, merci Lelo. Ndenge tozolo baraba tozo benga. Babi gouvernement ba warrior. Gouvernement warrior. Ndeti ya toke da 2 mois, ndeti to mona ndeti lote. Et là, ça déjà. Parce que si on continue à panier la ménagère, moi, bilo amike ban déjà au kita. Les coques comme ina 700 francs. Si les deux à 700. Non, les coques comme 400 francs. Non. C'est pas possible. Les coques comme 400 francs. Ndeko nanga zaka mieux placé que dans la ville mingi ya sala bacha. Hein? Aza ya sala ndeko nanga fani wana sala sondage ya panier de la ménagère ya kisasa mobimba. Hein? 700 francs, 400 francs. Déjà moi 300 on est loin économie. C'est belé. Toujours ya malembe. Et tout kita. Est-ce Congolais sont là kaka? Tiens, Congolais les là nega. Congolais, yo mon peuple ali la roi congolais. Congolais, ata tonga o baza ko tuba e pona fièvre na ye kita na ntanda ba pesa ba antibiotique. Aole la kaka. Tamba o pesa ba antibiotique pour infection ici là, aole la kaka. Mais gouvernement tondoze a 2 mois ngo tozo kende déjà. Mais premier ministre est l'autre côté. Tiens, ni yango na to ebisa bino déjà na 2 mois oyo nenge matela ya devise ya réserve na banque centrale matela ya osaganate hein 1,2 milliard de dollars ya réserve ya matela papa eleki trop esalamana nute na yo to biso le coque comment na 700 ba madame na ndako ba le coque 400 francs produit à Marsavco esalama awa tozo kende malembe ko bosa na teke no économie ezaki na maboko ba nazi. Il faut que l'on bango économie wana kozongi sanga maboko à l'état bongo bato bamona impact na kati ya panier de la ménagère. Pourquoi bino ezalaka ba nazi, pourquoi bino ezalaka kombo Kabila, pourquoi bino ezalaka gouvernement ese kulungwa, gouvernement président Sakenda, mais chaque fois ezalaka sur échec mwenge salama bango bakasaki bango basalaki bo. Muntu asumuka kana jardin d'Eden, muntu akoisama liboso tata yawe. Hein? Kombo adaye efe bana otangama. Tikolo yesu masi ayaki azu place ya dan wana ya kala ya komi ya da sika ndenge mona bango babebisaki merci bakenda de ko kende impact ko bebisi ezalaka ezalaka lopesi mwana kindoki so opesi mwana kindoki obebisi libota wana ozomona so mwana wana andimi ko renoncer tena kindoki famille wana baby famille wana comme pauvre parce que kindoki appauvrisaka ezalaka la bango eloko basalaki bakotisaki kindoki bato bakomi pauvre siko tozokende sikoyo na kolongolaka yango malembe na ba délivrance na banini tutu yango mona tokomi même na réserve ya mbongo ne tokomi na ngwana donc bozu ya batu ebandi kozonga
famille o nyonso ezalaka na sorcellerie makasi bazala pauvre ndenge biso bakomisa ye Congo basorcier bakomaki ya trop baodirige tokomaki pauvre mais sikoyo lokola esprit wana endimi ezwa repatage elongwa malema 1 milliard 200 millions de réserves na matela ya réserve d'importation extérieure tozala merci. Lelo eza o équipe sur le to sa émission pour le bravo solo symbole rabat nyos balwa ndabiso lelo to molita chen azaka na ataki na présidence lelo o azo symbole alobi ke moto nyonso alingata o awa kotaka azala loro la candidat présidentiel ozala président alo babandaki kozala président mais nga kityango kozala ba cadre nyonso ya ba point o ezali ke na cadre mboka na biso ba point nyonso eza makasi so mbatisa mona mboka fo patatano za la congolais maman za la congolais kaniswana ndeko tiani azana raison makasi oyebi ke tozana kata kisasa na kata Congo ba étranger bele basala ba parti politique na bango ba musuku to babotolo ba parti politique abatu po ba yebi ke no bango ba benga biso no ba congolais baza ba naïf to diriger bango kaka basala ka conglomérat ya ba étranger po bakanga Congo ba diriger ba yiba bana na bango pe ba ya koyiba loi wana eza loi moko eza lokola loi sûreté que tu ne peux pas être 50% congolais 50% étranger et au prétendre aux la président de la République ya ba congolais au baza de père et de mère nous soutenons cette loi et aux la bongo soko yebi ke tata na yo aza muntu ya Madagascar kende kokoma président na Madagascar soko yebi ke no o mama na bino aza muntu ya Centrafrique kende kokoma président na Centrafrique muntu akoma président na Congo tata na aza congolais mama na aza congolaise ye wana kokoma président de la République na Congo soki ndenge wana te luvunu bate bepi ba telemelie ton papa Molière a telemelie bande ko les ba telemelie papa bato ba telemelie bande ko les représentent quoi azana pas politique te les azana pas politique te il ne représente rien nous les Congolais okotuna même ya ba diaspora loi wana eza loi fusible à 25 ampères ou à 15 ampères pour la congélateur yemo peli susu azaka yemo chanda double la nationalité non yeso combien en state non so ka fani les États-Unis ça c'est les États-Unis mais son père et sa mère ce sont des Congolais la loi est par rapport ya tata na maman bozala ba Congolais ne oza journaliste boye oza Congolais de père et de mère na biche bino na bini na bino okoma candidat président de la République et le chef de l'État wana bate belé ndeti olegate monde bate belé ba kotelemela bate belé ba koloba motundo ya koleka nzela wana nzela ndeti yango te faale ka faalu katama ka musupo olubandaki wana président ekomi kokitati obike na banini nyo ba ministère nyonso ya makasi fo kataka ba congolais o bata tata na mama mais eza problème te eza mbo na biso pourquoi faut adopter modèle ya batu mususu biso mo pe faut ça modèle na biso eza mabete soki ndeko tchani alobi eloko wana eza mabete il faut ezala bongo parce que tomoni oyo tomoni na Congo est-ce que oyebi ke no na ba Nigérien bamosusu bazalaka na la police na biso awa nous avons les preuves omoni sikoyo bazali bafandaka wana c'était la maman bazala ba congolais aza Nigérien de père et de mère mais aza policier na police na biso asalaka afandaka quelque part awa na se na se awa afandaka wana ayaka petit awa na maison vous comprenez. Donc on ne peut pas accepter de telles choses. On ne peut pas accepter ça. Il faut cette loi ezala pour en sûreté les citoyens congolais au hasard de pères et de mères. So di tata no aza mutu akibila ngundu. Mama na yo aza mutu ngidinga. Ba yebi ko za congolais de pères et de mères tata no mutu akibila ngundu, mama na yo mutu ya ngidinga. Ba ko voter yo. Uzomona. Tata no mutu akibila ngundu maman na yo aza mutu Sao Tomé ba voter yo te Robert c'est to na raison mais il y avait mais yo monaki déjà ba banda oboya Robert poani ba boya Robert déjà parce que aza mutu ya côté on ba konkwe ba tout déjà na kati ya sentiment intérieur ya Congolais habité aza étranger ko diriger biso te aza étranger ko diriger ba boya qui déjà maintenant on doit voter une loi qui va sécuriser tous les Congolais des pères et des mères. Ato bota bina poto. Soki tata no za congolaise, maman no za congolais, bota manu na poto. La loi te sécurise oye awa, osali campagne na yo, osali base na yo, tu peux devenir chef de l'État. Mais ba te belé peza o ba azo cadre mboka na biso belé so landel ba on peut bien au monde pe ba papa na ba maman ba congolais tia so total bien. To moni Moïse Katumba o tiko sala conférence de presse mais e monde ta ko lo ba te azon si réponse na.
mais akoloba te Moïse Katumbi akoloba te makambo wana ayebi vérité oyebi eloko oyo etikalaka après les mensonges quelle que soit forme ya mensonge ezaka la vérité et cette vérité là c'est Christ. Non, Moïse Katumbi n'est pas visé dans ça. Je condamne les communicateurs na batuya ba conseiller ya Moïse Katumbi chargé en communication na condamna ba makasi ba salaki ba bazana maturité politique na sens nini tant ba boyaki libanga wana bango fallait pas ba réagir. Moi si j'étais pembeni ya Moïse Katumbi le président Moïse Katumbi mais ya lobaki fallait pas bango mutu ba pesa ngo en plaire parce que so ba réagissaki te ba fandi tranquille ba se constituer na cellule na bango. Il y a riposte. Qu'est-ce que nous devons faire politiquement pour contourner ces choses-là? Intellect na bango. Parce que la politique, c'est le raisonnement et l'anticipation. Dans les camps. Vous comprenez? Fandi se concerter par le but que non, le roi est bimito gangate, mais tout ça la bonne abomo, banga ba sotan. Bango ba téléma qui ont bon pondé déjà ba yebaki boyebi na élection koya net Moïse Katumbi net a populé Moïse Katumbi net a ba tebele Moïse Katumbi net a tsali susu poa na bato ba banga ba bitodo bimisa dali kambo pour ça kwa ya to casser dans la place. Est-ce que Moïse Katumbi c'est un concurrent? Ce n'est pas un concurrent. Moïse Katumbi n'est pas un concurrent. Le président Félix Tshisekedi Tshilombo ne peut pas avoir peur de Moïse Katumbi. Ce n'est pas un concurrent face à l'IDPS. L'IDPS c'est une machine. L'IDPS c'est l'état de l'esprit. Non. Pour nous casser, il y a un lobat. Si le président Moïse Katumbi a une émission, si il communicateur non sali erreur politique. Il faut son dérapé de gauche à droite au yebaka. Si on a figé à la batumoko, batouana ba osala karka, au mona lisu libosote au coin la libulu. Ngana bisaki fallait pas réagir, fallait pas faire tranquille. Balinga basala chita sima na ne mususu. Mais bango mutu ba pesi eloko en plein parce que ba réagir. Toko yoki no na ba leadership mais bi na ba vigeti manga pe ba réagir. Bango pe bango mi concerner. Donc beti mutu nyonso ya coin. Mais nazo oyebisa ba tebele bazaka ba Congolais te fimbo ngubu wana politique nazo oyebisa ba musu ba iba ba parti politique na bango auti ne end ayo sa commerce ne awa aibi parti politique a muntu a commissaire ba parti politique abimisi pe ba député donc boule les années azo viser que non akoma président de la République un jour mais non yebi je ne suis pas ici pour l'instant ba comme na bango eza wana fula bango ba yebi bango moko. Mais avec cette loi, pas sur la place à aucun été. Et on est dans le Parlement. Moi, si Noël San ou Bozo la bongo bozolo bongo bongo ye moko. Babi si balongola na poste o yazalaka na ona nini par rapport les cara na kamoko ya mabende ya viol. Wana eza les politiques faut pas luga moyen ba casser puisque ba yebi que non. Noël San ne aza ya bimisi idée loi na ye. Mais c'est au Parlement sur le vote en projet de loi wana. Et qui est dans le Sénat pour la deuxième lecture. Ba promulguer. C'est fini. Lui, il représente. Papa Molière représente quoi? Papa Molière, excusez-moi, mais c'est un piètre politicien. Je l'ai dit. Et je l'assume, oui. Ombrane, à ça la maman est vulgaire. Bah tu belé va se peler en langue de la cité. Bah tu belé va se peler en langue rien. Il a basité. Sur le Noël, Chani a basité. Il est papa Molière, a basité. Hein? A basité. Non, au monde non, il y a un seul qui s'est bassé, ça a piétre. Hein? Bassesse, il y a basité. Cette loi est la loi visible et à courant. Le congélateur n'a pas TV, il faut la sécuriser. Il faut la sécuriser, la visible. On a à la électricité à lobby visible il y a 15 ampères. Donc à courir ma casse bas visible au sauté pas pareil électroménager. Ouana groupe ouana vous allez protéger. Noël Chanilou ouana ça bongo. Est-ce que ça peut na IDPS ndé nous tala kalelo soki to kinine élection da mutu ba bank sa au lelo soka tie to zana keba pendeti to zana mundu ki pona biso. Eza mundu ki te la loi portant l'organisation de la CENI. Ba voter en outil.
donc 2023 élection yali soki ezali bangisaka bino mpe te élection soki ezali bangisaka mpe kotalaka moto ndeti soki atie tokomona ndeti biso mpe tokolongwa ebangisaka biso te 2023 élection yali mutu na mutu bongamaka sheno na palais élection ezali biso ebangisaka biso bongama mais nayebi te loi eza fo loi déterminer soki akotia to akotia te abongama nayebi te wana c'est la loi ebongisaka soki akotia soki loi wana ya tchani bavote yango ngai te ce sont les députés ngai aza député te loi na bavota mais loi wana ezosécuriser tout congolais yango bato balingi député bele neti batelemeli te badéputé batelemeli yango safu atelemeli Daniel Saf aza mutu a Moïse te c'est tout à fait normal au soutenir patron na haute balingi bango baliaka balarte bango baliaka bambongo ya Moïse c'est tout à fait normal biso todefandaka parti todefandaka président Félix tosalaka yango par rapport ya conviction ya nini politique conviction politique na biso mais ba opeso différente ba opeso 20 francs mais oyebi eloko nini ozosala ozo comprendre bango babendaka kingoma bake babendi kingoma c'est tout à fait normal ba défendre yango bongo avec beko ngolo tokolia mutu est-ce qu'un député peut parler comme ça un élu du peuple peut dire que non tokolia mutu non on est à fanfaronnade un député un homme d'état. D'ailleurs, vous n'avez pas comme un niveau homme d'État. Mais un député, seulement un élu du peuple, ne peut jamais parler comme ça, même dans les réseaux sociaux. Ça ne peut pas se faire et ça ne peut pas se dire. La loi, quand on vote la loi est applicable, est imposable à tout le monde. Donc, si on va voter, c'est comme ça, c'est la loi. La conférence de presse, même on a souhaité qu'il y ait la conférence de presse. Na tindela ki kutu maloba na bi place on la conférence de presse ko ça la conférence de presse wana te non pour des raisons de sécurité pona ye sécurité pona na obangisa non dans l'état des droits mboka comme na malaise état des droits est un problème te mais dans mboka to na l'aise non dans la politique il y a plein de coups bas politique ya ma sécurité politique no mona ngwana ya jeter eza question d'intérêt ngai na tindela ke maloba no mite mbuta muntu ko sala conférence de presse parce que on sala conférence de presse wana te pour la sécurité na ce n'est pas bien luka place musu cadre musu et puis luka ba journaliste oya yo parce que ba oyo ba oya wana o maîtriser ba ngote et ba service et ko pesa au rapport ba journaliste wana te il doit être prudent na tindela ke maloba et je glorifie Yahweh parce que asali ngote pona boya sala ngoyemo côté ata ba boya sala ngo ce n'est pas un problème pona nga pour la sécurité nae ça très bien il y a beaucoup de questions sur l'émission tout le monde a 4 émissions biso total émission question ba kanga mika question ba tout nae mo par rapport à mbazolo ba mona 4 émissions non au moni tant so la chaque logo wana si j'étais son conseiller en communication ala su muntu ko salela ngo ba débattre atika ngo zo na soit qui te kasi ngo toujours le bat problème que non so ki na conseiller na en communication le la sa boaka ke logo wana atika ngo naviguer yango ezalitaka ekokota kaka na embryon ekofegonde mwana wabotama asuna likambo te yaloba yo no te nga mutu na bimaki na mosi wana nga mutu te atika yango ezokende kaka ekokota na IDPS bosepela na dossier yango dossier ngo ndete esimbami makasi me esimbami ndeti place ya mutu moko ndete esimbami place bato mosusu bamokota ngo mpo baluka balongola ndeti na IDP bokangami place bobika élection oza non ngai na réflexion na ngai nazomona que non na loi wana tous les vrais congolais citoyens congolais nés de père et de mère ba oza sécuriser papa et ana batu ebike ezana ba chinois baboti na ba katangese mais je t'apprends je te donne l'information il y a ba chinois baboti na ba katangese batu na bazarisé bazo viser nini tant baboti na ba katangese ces enfants faut devenir des congolais la Chine a l'argent par rapport à l'éducation chinoise, ils vont postuler dans des partis politiques pour devenir un jour. Nous allons risquer d'avoir un jour sans cette loi un président chinois. Nengeto Mona, Kuna, na Uruguay, un japonais, Fujimori, maintenant sa fille, est la candidate présidente de la République. Or que Fujimori a détruit Uruguay na nenga osagalate. Mais moi, je suis candidat président de la République. Nous allons voir. Surtout ça, l'attention des enfants chinois qui viendront ici comme candidat président de la République et la machine
politique chinoise avec leur argent, bah, financement un Chinois dirige le pays. On vous arrache tout. Le président ni baleka na mboko ou papa mo congolais te maman bon congolais. Je crois que question est un peu piège. Piège. Mais nous savons dans ces pays, il y a des hommes politiques. Papa ni congolais, maman ni congolais. De père et de mère. Mobutu de père et de mère. Kabila. Bon, moi je me limite là. Facilement. Moi je me limite là. Papa congolais, maman congolais. Je me limite là. Mais nous on ne vise pas des personnes. Vous comprenez? On ne vise pas des pères. Oui, on a dit ce qu'on fait pas. On ne vise pas des personnes. Mais tu vas répondre. On ne vise pas des personnes. Nous, notre problème, c'est quoi? Il y avait une conglomérat des étrangers qui ont dirigé ces pays. Et nous ne voulons plus que non cette conglomérat. Et il y a les sources un jour d'une autre forme pour diriger notre pays. Moi, je ne vise personne. Dans le lobby combo, je ne vise personne. Président Mibalo tangi facile. Papa Nabiso Félix Antoine Kiseke. Ah, tu es biché ba. Tu es congolais, maman congolais. Maman Marthe, mère Nabiso. Vietienne, aochanga lobo na mutu. Na ke kuna na liena no tazu lobo ka changa be Richard. Tu viens d'où? Je suis venu de Bandal, mais qu'est-ce que tu as? Il y a ça, poursuivre cet homme-là. Père wana. Vous comprenez? Papa Kabila de père congolais, papa congolais, papa congolais. Tu es bif, tout mona, attends, tout mona papa na maman, tu es bif que nous a congolais de père et de mère. Kabila de fils, papa congolais, maman congolais. Kasa za mona Kabila. Ah, kasi bon sugo. Papa congolais, maman congolais. Mais asa mona nani? Parce que depuis kala polo baka. Oh. Asa mona Kabila. Asa mona Kabila. Mais c'est va dirigeant mboko yo. C'est combo ya Kabila. Combo père na it. C'est va dirigeant mboko ba papa na ba maman ba congolais. En tout. Wana yo lobby. Ngate mutu na lobby. Yo mutu lobby. Mais moi ce que je sache, conglomérat moko ya étranger ba kotaki awa baza ko diriger mboka na biso pe baza ko tirer ficelle. Est-ce que ça va passer à parti politique na mboka na biso belé pe musu ba congolais? Oui, parti politique mo ezaka na baka on aime so yebian. Na cha ngo pe na kate hein. Parti politique mo ezana baka yo mo elo. Yeza ya nani? Ya nani ya Ada Bombole. Ada Bombole. Ah, les grands saoudiens de Babengara. Ah, bon. Ada Bombole. Moi, je sais que nous, c'est un Équatorien. Congolais, papa congolais, maman congolais. Ah oui, il y a maman congolais, il y a papa congolais, il y a maman congolais. Pembe wana, parce que maman n'a pas la paix. Mouta pembe, papa n'a pas mouta pembe, bimi pembe wana. Donc, on ne peut pas l'amputer tout le bagage. Non, c'est un étranger, non. On a dit que non, c'est un monsieur. Oh yo. Fallait que tu aies à la gouverner la ville. Il y a un gouverneur la ville, mais tu as vu les aboïtés. Ah. Parti politique, tu es bien, ça, puis tu congolais. Oui, na mona batu. Na mona batu musu ba forme mais indien na ba parti politique. Chef à parti politique. Nous t'allez boyer. Oh, venez indien. Ce que nous devons wana. So comme président de la République bo suka. Bo suka. On moni biso ba congolais. Tout le monde a raté place zolo na biso suki. Il faut voir plus loin. Et en même ils ont devise là, voir plus loin. Devise là, voir plus loin. On a fait tout le monde en musique. Qu'est-ce qu'on va léguer na bana o? Tu dis comme nengo anate. Mais pas te bébé bazo weli sarara ma bébé bazo weli sana o. Et que ne bon papa congolais maman et belé ba changer nationalité belé na carte gouvernement to ebe belé ba changer nationalité. Non, changer la nationalité c'est autre chose. Déjà défaut. Non, changer la nationalité autre chose. Pour aucun no peut otika nationalité wana. Oyo changer. Ozongi na nationalité non congolaise pire sang. Parce que la nationalité congolaise est une. Et sur la nationalité mususuté. Donc pour comme attend musu comme nini, va bien faut sur la nationalité congolaise. Et puis aussi on a ma nationalité na parlement tout les cas oya bao ba les cas wana que c'est Kabila. Nengo lobia. Ba salaka que non loi wana ba boya ko lobela makambo wana parce que belé bazaki wana bazaki ba français, des anglais, ba nini. Ba lobela ngote. Bomba. Mais soki azaka tata na ye aza muntu ya kibila ngundu, mama na aza muntu ngidinga, c'est un congolais. Wana muso tikali na un faux problème. Premier ministre papa congolais, maman congolais. Ah oui.
Oui. Et bon, on a la 50-50 neni. Vital Kamerhe papa congolais, maman congolais. Je ne sais pas. Ngana ebika maman o ya Vital Kamerhe. Tavana président. Ah non, je ne suis pas censé na yeba ni na mena ebika que maman na ye. Aza mère na biso. Aza congolaise a mère na biso. Na tikala ko yeba chance ko yeba père na été. Moena cha commentaire wana zati. To landela politique bi yeba te. Te na tikala ko yeba te. Wana bena tikala ko yeba te. Cha commentaire zati. Merci la Kalisimi. Richard Osembola rabate belé balanda biso. Message no kopesa no etchani o lelo aza menacer bate belé bako taquer. Okolo baneni ne mususa ko tala pas on sima binga pe nazana bato yanga bako pousser nga. Docteur Ngai Richard Ngoma nazo soutenir yo d'abord. Moi je te soutiens parce que loi wana yo proposition loi wana uti pa na yo te uti pa Tata Nzambe. Tata Nzambe a utilisé kaka yo. Lokola Tata Nzambe zo restaurer Congo na biso. Banda mukonzi mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a remetaka pays na maboko akolo yesu na sia na stade. Tata Nzambe zo contrôle ya mboka. A koti kati na yo apesi yo proposition ya loi wana pour sécuriser banana ye. Moi je te soutiens. Ça ne m'engage que moi, je te soutiens. Et loi wana et aboutir pour la sécurité non seulement ya biso, ya bana na biso, ya bana na biso, ya bana na biso. Pour to lingi li société to mona que batu moko ba uti place songolo ba ya ba konza biso. Non, pour to kende liboso, mais pour pas détruire mboka. To lingi société, to le laki mingi pa tata yawe, ayoki biso. Donc cette loi, on va prier pour ça, pour les cas, pour la sécurité. Moi je te soutiens. Sur l'andara émission Congo France Mikili, landa yango. Bien, moi je te soutiens à 100%. Nous te soutenons. Je ne suis pas seul. Nous sommes avec mes frères, nos amis, Oyo, tous en abandon à ta partie. Nous te soutenons. Nous devons soutenir la loi, on a tout ça, tous les cas. Nous te soutenons à IGF. Pour biso te soutenir à IGF, nous prions pour l'IGF. Pour depuis, IGF, on a travaillé. Tout le monde a dit non, nous saluons les salama. Bon, ils ont compté. Message de représentation des députés au télémélaé, papa Molière, mais on a besoin de Safou, message de représentation des députés qui ont au télémélaé. Daniel Safou n'a pas regretté mingi na comportement politique au ya kominango. Tozala na na moulard place Songolo et pas un ancien député que je ne peux pas citer les noms. Ayebi makamutu bana osolo la pour un changement ya mboka oyo. Daniel Safou. Ayebi makamutu bana osolo la. Mais sur Daniel Safou moko sala politique ya libumu na ye. Ayeba ka no libumu na ye e obota ngusu. Ah, et kobota ngusu akanisa aza nekongo biso ba nekongo to trahisaka te vérité tozala kaka na kati ya vérité mais soki ye azo trahir vérité pona libumu na ye ngusu ekobota message na yango wa papa Molière na yebisaki yo ke no aza vulgaire ye aza même kutu pa na message na otindela ye so na tindeli papa Molière message ça c'est gaspiller mon énergie aza vulgaire azonga nanu na état ya muntu. Message européen sur les Congolais pour tout Kabouana. Message européen sur les Congolais. Bon soutenir loi wana ya Tchani. Ça pour na bana na biso na ba o baroya. Tala ninga to lela ki 20 ans awa. 20 ans to nyo kwa mito leli babomi bakangi biso toza na bénédiction parce que Yahweh nous a protégés. Mais babuka biso maison place au sa émission on a détruit ça. Bato mawa mutu bapesa biso mbongo bato balingaka changement bapesa biso mbongo na bande kwa Canada Tata Nzamba pambola bango batindela biso mbongo pour tozongisa la même maison ne tozongisa maison mais nous continuons toujours à nous battre na ebisa rabino toujours nous ne sommes pas des fanatiques nous sommes des réalistes si et pas na biso ça ne va pas tokolo bango kaka awa na micro tokolo bango na pamboli mingi famille ya papa Mabaya na France na Belgique yé moko papa Sébastien Mabaya papa Jean-Marie Malundu na pesi yo mbote ya mingi papa Jean-Marie Malundu mbote ya mingi Gode Mabaya
John Mabaya na bana nyonso na pesi bino mbote ya mingi na poto. Sasa suka na bosani ezoyinda pe na poto kuna mambutu mbote ezali eso ya ndeko na biso Bokechu si le loazarana. Je t'avais dit Bokechu premier c'est abenganga tosolaka et moi je n'avais pas que na politique ta échangeaka. Ce qui t'a échangé, il y a pas circonstances ni combat peut échanger. Combat échanger ba ezaka bien to ezaka mal. Il y a ability oya salaka. Mais na politique ba finga ati. Na politique faut bimisa ba idée na yo. Ko finga eza politique té. Ko finga eza politique té. La kisa ba idée oyo zo bundela to ba idée ozo défendre. So za na défensif, la kisa ke nazo défendre bona boy. So za na combat na offensif. La kisa non, nazo bunda pona boy. Ayeba eloko nini ya lingi. So ayebi yango au sala repère na politique. Parce que bapekisi na mamu mutasala politique té. Bapekisi té. La loi qui est pesant ngo bete ke congolais. So batiki eza bien ngana on nimate Bokechu azala na boloko. Je ne soutiens pas ça. Kozonga na kini c'est son pays. Si la loi belge ou la loi française décide que no bazongi saé, c'est son té. Ba on décide mais so ba décider té. Il peut rester en Europe. Il peut rester en Europe. Merci. Merci au Kangilelo à phase Nabiso par rapport à l'émission Nabiso to eko symbole bandeko Nabiso nyonso o balanda kabiso na kata 3W Congo France boki papa Nabiso recherche moko ndenga tombole bino abiki loi wana ezali vraie loi na vraiment ba congolais nyonso boza na sima nango on eza d'après msuba ko lobaki loi ngo eza mabe msuba bi loi ngo eza bien. Merci na monsieur Didi Pumbo apé Sarabiso chance d'auto simba micro pour nous partager ma union ce jour les kanakati mboka na biso. Merci na papa Israël Binda na pesio mbote maman Emiline Zema motema tous pepele ya meto lobake bele balanda kabiso regain diki na sima caméra Christian Touré na montage ngana bino tokotanga bala sima émission. Ciao. Congo France. Bisona bango na biso bisona bango ekara molai. France.com site ya Kolo Masolo ya danger Masolo ya kitoko. CongoFrance.com